Bienvenue encore une fois dans votre émission Ndeka Tolobara, émission na bino ya Afrika Telema. Afrika Telema pourquoi? Toza bongo na souci ya kotelemisa culture na biso, la culture congolaise. Na kati ya culture tomona ba valeur, droit à musique, makambo ebele na kati. Yango lelo na souci ya ko faire véhiculer information toyambi Lobeso Pota. Lobeso Pota entre guillemets honorable. Toyeba lelo to découvrir pe point ni babengaki honorable na animation, honorable na nini, parce que toyeba honorable bazara ah, parce que toza derrière palais du peuple na Bovan na commune Lingua devant la parcelle de celui qu'on appelle Fabrice Zombi du chef. Na saluer déjà. Bon soir à Kinshasa. Bonsoir Lobeso. Bonsoir Nicolas Kitenge. Boni ndeko nanga. Santé na kitoko na ngolo Nzambe. Lobeso, bienvenue. Sepeli ndenge disposer temps na pona biso. Ouais, eza possible parce que tu sais la presse, il faut toujours respecter la presse. C'est la quatrième pouvoir, si je ne me trompe pas, c'est la quatrième pouvoir. Donc si la presse t'appelle, tu dois manifester ta présence dès que si possible. Ok Lobeso, merci beaucoup. Lobeso, j'ai une petite question, c'est la question de curiosité. Lobeso, nayebi ke eza ba fait moko passé, mais il fait passer, ils sont important et d'Arabie Saoudite, il y a passé et d'Arabie Saoudite pour préparer futur. Lobeso, si je m'en souviens bien, jour bazo sans recrutement, il y a bande kono Bercy, au beau partage une affinité dans le même orchestre. Les rois de la forêt, au hasard président nayo, tant on recruté Bercy, à lobby la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Après nous avons Moussous prince à Outaro Longwa, nayoki alobi eloko moko alobi ntango batiaki Yesu na Barabas bapona bato ya mokili basalaki choix malamu to ya mabe mpo baponaki Barabas basacrifier Yesu entre guillemets, malgré tout ezalaki plan merveilleux ya Nzambe machin. Mais sikoyo lelo tomona Bercy ya beti générique et crochet te toloba vérité, hein, oyo toyebi na hit parade lelo Lobeso premier na kata fumbwa. Allusion nini okosala na analyse wana? Bon, omoni bino boza bapanzi sango, nga na kopesa ba question te, hein. Donc ba question eza ya yo, mituna ezaka ya ngai. Donc avant ya korépondre, napesi nano mbote na esika totelemi awa na babi la charité bien ordonnée commence par soi-même. Topesi mbote na Fabrice Zombi, l'œil du chef, ndenge toloba. Nayoki mpe sango esinga vie Alain Koy aza na Kisasa. Wana bokulaka baiso bolo, napesi mpe Dadi Nsoso. Dadi Nsoso amonaka Immortel. Immortel Dadi Nsoso amonaka somo na ngai ye na somo na ngai na concert na nini na esplanade ya Grand Hôtel, hein, ya Kinshasa na parking wana. Donc kota santaki vraiment que non, Pecho aza elima atelemaki na bato amonaka. Omoni Nicolas, générique ya Lobeso na Wenge eza te, générique mpe ya Bercy na Wenge eza te. Ezaka babiloko nyonso eza babiloko ya le roi de la forêt. Générique oyo totravaillaki biso nyonso tu na kati ya mouvement oyo nabwaka crème moselu ebetaka nango, bato basepelaka nango, ebetaka na banzembo wana ebetaka nango. Omoni succès eza mopepe, mopepe eza bizarre Nicolas, mopepe ezalaka bizarre. Tant mopepe ya bakanga yango te, oso bayelo mo eza bien. Olobi le roi de la forêt alobaki que je le salue aussi de par passant, olobi que abaki la voix du peuple c'est la voix de Dieu, bakanga mopepe te. Oza comprendre? Eza te ke o ndenge alobaki bongo ke o ngai ke nazalaki na compétence lisusu ya koexercer te. Non, eza ke non, parce que Bercy ayaki na mopepe. Ye moko abi bien que la voix du peuple c'est la voix de Dieu. Dieu. Eye kolongwa wana mopepe mosusu mpe ya kata fumbwa ti. La kata fumbwa mpe eza c'est la force de Dieu. Bacomprendre? Donc question nga na korépondre yango, donc eyaka mpona koloba lisusu ke non, totika kokomisa bato biso bato ya mokili na kokomisa Fabrice esika moko te, tandis que Nzambe azali oza vivant. Nakokomisa Fabrice Zombi esika moko boye te, parce que Nzambe mo mokoni ayebi esika kokomisa ye. Nakokomisa Nicolas Kitenge esika moko te oyo Nzambe nde akokomisa ye na esika ye moko ayebi. Nakokitisa Niko Kitenge te, mposo na nakitisa yo, Nzambe akobaluka kolakisa yo ke non, Niko Kitenge to Nicolas c'est mon fils. Donc eloko esalama wana, yango moni ce jour j'avais osé de le dire que non, comment nga na obwaka cri, bino bobengana nga. Nga na nanga bongo, nga na nanga makambo kute ya makambo na ndenge bakoterie o makambo na ndenge ya ozwi bato na kombi, oye na bango na 207. Kila. Ah, te na bi déjà quoi. Voilà, donc eza ba physique, eza baexercice oyo baanimateur bayaka kosala test na Wenge nde bayaka. Et bon, moi je confirme, so naokosa nde naokende boye, babenga oke Lobeso akufi. Je suis le seul animateur, le seul atalaku na ya Wenge, nasangisa même pas 10 personnes na ya Wenge. Nabima na kati ya ndako na fente bato, nakekinga bwa avant nayikelema na kasabo, nakota na répétition, coulisse, nasali test na ya mercredi, nasala test ya bitumba ebima ya maître Hugo na koko na koko ya basala confortation moko boye, ocomprendre, entre guillemets. Naya koya jeudi, nasala test na ya ngai moko na frère na ngai Yani Kano na Lwanda, na frère na ngai mosusu Pichu Madaga, toalaka 3 na mata na podium wana, nagangisa bato. Omoni plein oyo esalama mokolo Bersa yaka, plein wana ezalaka ntanso tosala batest, plein wana eleka, bato bamataka ti likolo. Ye ezalaki sikoyo départ asele yo baroi David bakeba, bayeba sikoyo keno bato baoya awa baya kosalela biso eloko nini. Donc bato bayaki na curiosité no ya bongo. Donc nabeta eloko ya moto ekota ekanga ntina navanda lelo. Donc elingi olasa tuka ke non, eloko esama lelo, Nicolas, eyako makambo bato banovanda te, tolobela yango te. Bon, excuse nga, yo oza no journaliste, vous êtes censé de poser toute question, nga mpe fona répondre yo. Donc eza kaka ke force artiste nakoyeba makambo nini ozosala, nakozala na baambition précise, nakozala déterminé, avoir aussi la conviction, c'est ça. Kitoko, ozala déterminé. Lobeso azalaki déterminé, yango abeti kaka. Parce que mipepe wana ndenge eyaki wana, so oza mutu oyo wana banerf solide te, oza mutu moko oyebi makambo osala na vie na yo te. Okende. Papa Nicolas, vous pouvez partir, okei na yo ntango soki okota na orchestre mosusu, okoti mpe succès mpe esili yo, balobeli yo mpe su te, kombo mpe esilele, mutu moko mpe azwi lokumu na vie na nzoto na yo ke non, nakimisa Lobeso Wenge, nakotisa Lobeso palin. Donc ngai objectif na ngai ezalaki, bon, je dois montrer aux gens qui que je suis. Lobeso, apparemment Yasmine Mianda na Londres, na pesi mbote. Yasmine Mianda. La grande dame. Mama Mapasa, si so na mibo nakosani te, Yasmine Mianda nayebi ye. La grande dame. De loin, la grande dame, nayebi, napesi ye mpe mbote. Azali camarade ya masa na ye moko nabwakaki na disque boye, nani oyo komona ekimi ngai, mais Kitoko, to évolue. Mariana Teke Lisi balingi Lobeso pota yo. Lobeso, apparemment loro ozalaka na nayebi te source d'inspiration nono eza nini, yebisanga source d'inspiration, parce que Lobeso balobaki ovide. Azali copine ya nani ngai ye. Ekoya, ekoya, balobaki Lobeso avide, tout d'un coup Lobeso azongi. Aza copine ya Liani Yanza, Yasimi Mianda yebi. Voilà, loba. Tout d'un coup Lobeso azongi, eza ni source d'inspiration ezalaka nini? Nga na kosila te, nga na forêt équatoriale ya lokola pelouse wana oloni yango boye, so okati lobi ebota lisusu. Donc ozo affirme ke na bana poto, bato nyonso bami internet baolanda biso na diaspora, ke Lobeso ozwaka mpena billet, osombi mpenza itebe kokolo ezongaki, obeti mpena pampa, ozongi mpe. Te, nakenda na pepo, mais sikoyo lokola itebe kokolo ezongi na manque ya vitesse age, na manque ya tourisme, il faut nake sikoyo na itebe, bazwanga mpena nakokota, nayebi te so ezokende déjà, so ya so ezokende. C'est bandaki déjà. Donc na manque ya tourisme, bazwanga mpenza na obenga vraiment yo, omoni ngai na opeye billet, na opeye mpe na first class, nakoti mpe mpo nayebi ke na kati mpe nakuta na petit peuple, grand peuple, donc petite classe, grande classe, mpo na marque mpe ya tourisme na visite ebale, mpo omoni na yango kala nzela ebale. Sikoyo nakomaki kaka mwa pepo caa, nabwaki kuna, nazonga mpe na palin, ngai nabokulaka te. Omona papa moko atokisa bato na nzungu, akangi na nzungu. Atokisi makambo na biso ya makambo maboma te. Ngai aza na ngai hypocrite te, bato nyonso bana babiloko na bango. Yo mpe Nicolas Kitengo apela baplan na yo ndenge otelemi na babiloko na yo. Fabrice Nkoi mpe na Londres na babiloko na ye. Alain Nkoi mpe baisobolo bokulaka aa mpe na babiloko na ye. Lipasa bambongo mpe na baplan. Lipasa bambongo mpe na baplan na ye. Donc so wana bambongo na ye eza baplan na ye, ozo comprendre. Dadi Soso l'immortel aa mpe na baplan na ye. Bato tu bana baplan na bango, so bato basalaka kaka baignorance. De la forêt mpe, mwasi ya pasteur, ya mama pasteur, epa na plan. Aza na baplan na ye, baplan ezali. Na ba pasteur omwe basino ba Bible bana ba plan na bango, bana ba plan na bango. Ah, Soki nga ndimi te pasteur na biso kabundi walesa. Oh mais force na eza nini? Puissance na terre bango, atela bato. Ndenge asimba bato asalisi motu mbasu mbasu esili. Eza kibonzambe te, ya ba plan na ye. Ye moko ayebi forme. Yoka philosophie, yoka philosophie. Mais là c'est vérité. Là c'est vérité. Miti bongani, yoka lobeso poto ndenge okima ngo. Bato te bana ba plan na bango, nene so nga na ba plan na ngai. Soki nabelelaka Nzambe nini? Ngai mo nde nayebi ngai sikoyo nabelaka Marthe Rabi. Nabelaka Marthe Rabi nde na ba Marthe Rabi boye moto ya systématique acomprendre ke non moto oyo atouche esika moko boye ozo comprendre avo belela yango fo ngai mo nayebisa yo ke non belela ngai nabelaka Marthe Rabi ozo comprendre ngai nabelaka Marthe so nabika Marthe Rabi manifeste toi manifestez vous l'envoûtement total faire trémousser les gens faire danser les gens mettre l'ambiance yango faire glisser générique oyo bercy abandaki eglisse ya yo ezwi place Marthe Rabi ya makasi yebana koglisse kutu eza baforce ya le roi de la forêt wana eza kaka ke non biloko ebetami kitoko bato nyonso baobina kitoko boyo obinaka 112 te yangi amazopekisa bango bango bazoyoka te nga nabina nabinaka na boyi te mais nabina na trace hit ah yo toloba par rapport ya ba par rapport à hit libanda bino bwa beaucoup plus câble voilà kasi wana baka eza force ya artiste na force ya leader force ya lobeso force ya le roi de la forêt agenda yango epa lobeso lobeso pa ye na eloko oyo keno ebeti na lumière wana na connexion na parce que ye aza unité centrale ya kotransmettre énergie soki ozalaka na plan bien nzoto ne eza bien ntango apesaka ntango asimbaka kaka excusez de te toucher ntango asimbaka je vous en prie je vous en prie ouais. apesa yo lumière apesa yo lumière so makila no eza bien eza virus ekoti ekoti mbala moko navigue okei so oza moto ya makila bololola maintenant il faut aller voir tes ancêtres ya nango normal yango moi sikoyo lelo oyo nakoti kimia ekoti bato nyonso bazongi normal donc eh, tozalaki tozalaki déranger ba doro viti doro kandulu kandulu oke na boîte bato mitu kaka boye onga nzambe oh, bato bakocomprendre ça c'est quoi ça ovanda na boîte kaka boye ba cinquième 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 ah. Venez Richard Kabala petit nanga parce que vous pouvez pas créer, vous pouvez pas créer vraiment. Ve Richard Kabala petit nanga lobeso hein. Toi tu toi tu tu tu, tu es toujours l'esprit là de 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 de, de, de l'innover hein. Vous pouvez pas créer une chose là. Hein, ta lelo makambo mokende. Nakosote Nicolas nous nous sommes bâtis, je me suis bâti particulièrement et nous nous sommes bâtis avec mon orchestre ainsi que mon président. Tu es na kata fumbwa. Kata fumbwa lelo yo moko tne obenga to sala émission parce que oyebi impact oyo nga lobeso na nango pe oyebi gaz eloko wana. Parce que bino bolanda pe bisiko pe mupepe ezokende kote mupepe pe eza te yo pe kolanda na yo te otya caméra na yo telema boye bogard tel que tu es obanda olanda mutu moko boye tobenga mutu moko osala émission yango moi lelo oyo na ba hit nyonso internationaux na ba chaîne nyonso internationaux kata mfumbu ya na top nga kuna nafandi komona ata mosusu alubo star aza na Suède atindeli ngango nafandi kutu boye petit na mwa ya joueur eh, komona eh, eh, komona Gaël Kibonge Eli Gaël Kibonge azali petit fils ya Kibonge aza na mien na ville mona mien akomeli ngango na nango abi na nga lobeso félicitations lelo na tongo abi regardez kata mfumbwa sur trace numéro 1 na nango atindeli nga video sikoyo omona boye moto mosusu azolinga aboya ne kaka na loyenge azoboya na ye na loyenge so abeli baplan na ye amoboya boye en tout cas c'est désolant donc tokita tozonga euh, alexis kabamba ayebi masolo na obeta lobeso d'habitude omesana kobeta bacri na kimongo na lingala mais sikoyo lobeso okoma kaka français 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 na ba tv ntango olobaka français nakomona bandeko na yo orchestre na bino na yango mutu te hein bazoloba lokola yo te elezaka yo te hein Et mon premier jour arrivé en Europe, eh, j'étais dépaysé, j'étais vraiment isolé. Tout à fait la toile isolante d'Adi Soso. Les robes que j'entendais parler par mon père. Oh. Les robes que j'entendais parler par Alain Koï. Moi je croyais là-bas qu'on ramassait l'argent. Il faut beaucoup bosser plus que Congo Kinshasa. Allez au caillou, Christian Mbala, va travailler, Zeka Luzeka. Anele Frengenzala, j'ai la dalle. Je suis allé en train dans un de les restaurants. Makwandungwa commanda ya mangeant, malewaye. On m'a servi ce que je n'ai jamais mangé dans ma vie. Moi demandé le nôtre à Boala ya Congo. Amenez-moi les ntaki madeswe, il n'y en a pas. Merci beaucoup. Amenez-moi les mikungwe, il n'y en a pas. Merci beaucoup, yeah. Nous avons déjà la réponse à propos de ça. Bambongo, eh, eh, la tête épaule à genoux pied. Merci, toi, dernière réponse. Tu vois? Ouais, na dernière réponse. Nayemba déjà en français, papa. Hein? Dernière réponse. On a qu'un banti, na qu'un banti, na qu'un Côte d'Ivoire, na zokota, parce que nga na ba option ebele na kati ya nzoto na nga oyo nakobwaka eloko na kimbunda, nakobwaka eloko na kikongo. Aussi la lelo te. Et nga na forêt équatoriale qui n'a jamais été exploitée depuis son apparition jusqu'à actuelle. Nga bategela nga cri te. Nga bategela nga cri te. Nga Ya vrai. Je te jure sur la tête de mon père, je lui ai jamais vu. Bategela nga cri te. Boso tovandika boye, porte efungwami, moto akoti. Moto akoti ya osani. Alobi yo cri wana outi obeta ya ye. Lokuta, yo obeta wana cri. Mon premier jour arrivé en Europe, nga na rencontré makambo na mwana poto, bana kosa biso tanto okola na Kisasa a ovai na sanza etali dame oteta no ndika o na poto mwana fe moto na fe no ka bamba. Petit na nga mwana na poto babwaka bakare. Na poto babwaka bakare, mwana na poto ba téléphone babwaka yango, mwana na poto so za nzala okoti oleno fele, na poto so ovai no ka boke bakabelo mbona olobake non. Mon premier jour arrivé en Europe, donc on a rencontré histoire, bah, non, que non, c'est du mensonge. Or là-bas, il faut beaucoup bosser. Il faut tout na balen koité, tout na badadi soso. Yo on a prendre ma moitié. Ok, par là, nangana koma, nangana koma. So na lobi cri parce que wana beti réalité na yo. Laura ba CNN no akende poto alobaki eh, mama qui est qui est machin, hein, ndenge amoni barsi boye na boye abeti so eza histoire vécue, hein, oyo okutana na Voilà, poto. C'est ça. Mais siko Kata Fumbwa, moi je suis journaliste. Dans na ndenge nasala mosala na nga, nakendaki kofouiller na baaffaire, nakutani na motu moko alobi collègue na yo Kata Fumbwa eza ya ye. Nani? Yo soki osala yango na forme na Wana lo nani? Chaleur. Chaleur wapi? Comment on est Chaleur? Chaleur. Ya wapi? L'un des anciens musiciens, machin. Il y a, Chaleur, il y a, il y a, il y a Quartier Latin, Intégral. Camarade, il y a Igo Synthé, alobi Kata Fumbwa, il y a ye. Basolana Igo Synthé, en tout cas, je suis désolé. Ayaka shenga to solana na ye. Soza maintenant censé, bon, il y a dans l'orchestre, il n'est même pas connu. C'est un frère. C'est un frère tout solana dans la meuble, entre familles. Allez lui demander si il, si est seulement si il est censé que non, avant nanga ba pesa nga cri. Nicolas. Donc il y a inventé na inventé a créé le ba M so luka diembela nsima na na yebi. Mais je suis désolé so ba tenir ba propos bon ba na ba créer belé. Ba na ba créer belé. Ba tika koluka ba actualité so muta bimise lo ke simbi. Nico, eza ma mingi ya. Oyebi ke bato nyonso wana bakoma ba Nico. Baze belé. Si. Mais ba kitenge baze belé te, so ba Ba kitenge moke. Baze belé c'est que de la, de la, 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 la famille kitenge. Oyebi ke ba nkoi ba le baze belé, mais Si, ba ba nkoi baze belé te. Ba So belé moni te. Oh, ba Alain dido nkoi. Voilà, c'est que ba dans la kati ya famille Nkoi. nkoi. Ba cri eze belé. Soko moni ke ba zui plan na yo et ça succès. Okanga munoko so na ba cri ne belé. Bimisa pe musu ya ça succès. Est-ce que yebi po nzembo ça succès ma basaka na nzembo wana? Oui, pour créer ça, c'est ça, ma En tout cas, je suis désolé pour la route tourner ou page. En plus, il habite en orchestre. C'est un frère, son habit n'a été mabé. C'est un frère que je lui connais, mais donc, il a déconné. Donc, voilà. Donc, Au ma fait, maman, bon, hein. au fait, au fait, qui cri wana yo zoki yango et pas na ye toté. Pe ozoki yango na forme wana, yo change na forme na yo toté. Banda na ye bien na yo ki sanga cri, hein. Mais à boire quand même. Ah, na na kotala ye kala wana kuna yebi makambo animation te. Ah, moto akala komona ye bongo te, ah. Ah, vieux, ah. Nga na natala ye, non, na bandi obwaka cri te, namonaka ye na Quartier Latin oyo. Seri balongwa Quartier Latin oyo bando répété na Tabora. Banga na banani? Lebu Kabuya ba sienne. Voilà, Lebu Ba Pati Kabuya. Base. Aka na voix moko mystique. Nayebi ye. Nayebi ye. Mais lelo mungongo na kana ngutsa koma muno nya miela bandika na kati na ye bakati. Mais c'est un frère toi kana ye nana pesa nga crité. Aya ko sanga bilo na bité. Bino biloko zo sanga nga za honorable za ya compétence na nga ti. Chaleur na yebi ye bien moi so na tangi ko mone boye. Po kuna pesa ye moi po bato nyonso no bika pesa nga na mawa. Bato nyonso bakomi ka lo beso mona muno aleka na TV au Na village. babosa na ye déjà. Au villageois. Muso aleka kuna alungba kuna eloko ni de bato nyonso balingaka afinga lo beso. Pour profiter na Pour nsima moto, profiter, donc, ya c'est un Kata Fumbwa. Mais c'est un frère que je le connais bien. Désolé parce que na rôle belé trop té parce que dans l'orchestre moi zobeta té ba yebi petit. Ok, toi kuna te mama na likambo na biso ya likata fumbwa oyo ya lobeso. Ah, onga na yebi. Papa, oyebi nzembo ya frère na biso héritier Watanabe avalonga wenge. Ayemba nzembo ya nini oyo, eh, bolingo ekakolinga. Ah, otangi nkombo na ye, oyebi mpe na nzembo na babengana orchestre te. Eza ennemi na ngai, na babenga na ngai, babengana mpo na scène, babengana mpo totika baignorance. Baba Déplique aye kuna, ngulu babwaki ye libanda, invité ya Fabregas na concert. Fausse information. Déplique moko ayaki retard. Ntango ye azoya, Fabrice asisi deya concert na ye. Bon, na ntango akomi Héritier te, ngai na Héritier toya binemi. Kitoko, honorable. Bolingo eka kolinga, Trésor Putu na sambwe, oyebi nzembo na ve bima jo mo boya monene boya bakuta ba este kuna, ayemba yango, oyebi, ayemba yango, esala succès kaka ya TV. Mais ntango mokolo yango moko ayaka oyemba yango, atina bakindoki na ye, basuccès ya kindoki, nzembo ya Trésor Mputu. Donc nakozwa œuvre, je prie ton œuvre, mais baforce spirituelle na baforce artistique eza ndenge moko te. Na biso vérité, na biso vérité, kanga date ya lelo. Moi, banzembo nde esaka succès eyaka pamba te. Okoti na kikoso, sukoli, obimi yo, nabwaki nzembo moko esala succès to krine esaka succès, obimi na oti ofara te na yo, oti olia na yo kaka bosali cri moko maka. Non, eza na makambo asalela yango na kati yango. Ntango bato baloba makambo, nalandaka ve na biso Azekwa, abi aregretaka na ve Pascal Poba. Bo excuser nga mpo eza makambo na nga te na touche kuna. Abi ntango alekaka na TV, abi kaka keno ngai napesa papa ye nzembo boye, ngai napesa JB Mpia na nzembo boye. Ezalaki mokolo mpe asi asilaki kosala blague te. Oyebi nzembo ya "Voici ma main droite est ouverte"? Moto ayemba esu nzembo ezalaka Bill Clinton na album na ya kizobazoba. Mais oyebi sikoyo "Voici ma main droite est ouverte" ya le roi de la forêt? Nabi teke ya Bill esimba te. Bilo apo wa seigneur na bino, wa nzambe baanimateur. Eh, siko o honorable na bango nde mosuku azoloba siko l'air honorable. Bill aza seigneur baanimateur ntiengo kudi bende. Maintenant, c'est l'honorable de tous les animateurs congolais qui parle. Ndenge aza mpe ayebi ke non, wana c'est l'honorable, c'est l'honorable Lobebe. Mais ye mpe moto apesaka bino, apesa Bercy brassard ntango azali ngambo wana. Ye moto areconnaîtraka, ozela te, apesi ata mwa prix moko. Militaire te, ana compétence wana te, ana compétence wana te. Respect na Bill, aza grand monsieur, c'est un grand artiste, c'est un grand animateur. Bill Clinton, ce sont des gars qui ont bâtissé l'animation de l'orchestre Wenge Musica Maison Mère. Moi, je suis hors leur association. Eza lokola Aubin Minaku, président Aubin Minaku Nzala Nzoku. Président Aubin Minaku Nzala Nzoku aza président ya Assemblée nationale, aza soda te. Yokanisi général Etumbaka oyo apesa Aubin Minaku ordre? Injonction. Oyo apesa bainjonction, ça n'a rien à voir. Mikata Bukanga Lonzo, moi je suis l'honorable, ma maison est là. Nga na siégeaka wana, honorable baanimateur na parlement ya animation. Okesala nini na église? Okosalela ngo na okende église koluka nini? Na okende na armée koluka nini? Bakopesa ngai yo capitaine o major olikili, ça n'a pas de sens. Eza Mikata Bukanga Lonzo. Kitoko, kitoko. Makambo ya langila, on va tous parler en français, on va tous écrire en français, on va parler, on va discuter en français. C'est ça. Donc babi que non, le Congo devient émergent. On dit pas que l'émergence du Congo, c'est seulement dans la foot, au foot, oh, dans la oh, politique, on ainsi Dans la musique aussi. Dans la musique, il faut que l'émergence du Congo soit dans toutes les disciplines qui se trouvent dans la République. Hein? Et que oh, tosala musique, moto moko asala musique, ayebi otanga te, ayebi okoma te, ayebi osola te, bopesa baéloge ebele ebele, non. Bo baformalité basalaka ndenge. Voilà, mais eza bon, bakomelaka bango. Yo voyage na bamisente, yo voyage, yaka ta na aéroport, omwana to rempli, omwana bayo bakomante, bakoma barespect, bakoma barespect ya ndeni, okosana koseka ya ndeni kuna. Eh, kotona bamona bien te. Yo nayebi babilo mo esala na miso natelanga ngo vite fait ko. C'est animateur na wana bazwela ye bino, aloba boloba français na jour ya recrutement na ye. Aboyaka oyo président aboyaka. Seke ye mpe adi nombre na bato wana. Bon, nakotitoye moto na télévision te. Bon, nayebi capacité, nayebi niveau intellectuel. Osengaka bobetani français, président abi français ya musique te. Voilà te, français ya musique te ndenge nini? Youssou N'Dour aza ministre culture et des arts dans son pays. Alors, il fut candidat président dans son pays, hein? Michel Matayi, le président chef actuel de ministre. Actuel ministre, c'est Youssou N'Dour dans son pays. Michel Matayi, c'est le président de Haïti, c'est un artiste et musicien. Hein? Vous n'allez pas me prendre que non, vous n'allez pas m'apprendre que non, la musique, il faut être insensé, il faut être déléguant ou analphabète. Tu dois être censé lettré parce qu'il y a des contrats là que tu dois négocier. Vous comprenez? Ça n'a rien à voir de passer à la télé au babilo et ça n'a tino ba. Po y en a c'est bango au fingi na le tableau. Au fingi na le biki comment kombo ya comment ta kombo ya album na bino. Comment ta kombo ka que non, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Yango sikoyo, yango sikoyo ndenge naloba, yango sikoyo nabeta mpe na nteke. Chantamisine Lisimo. Omoni nteke wana, ngam na ye na makambo ya nteke. Ok, topanza nteke ya Lobeso. Chantamisine. Bana maison mère bolingi na panza nteke. Wana sikoyo tanga benga bona benga sikoyo elima isoko moto elima Équateur. Marc Rabi tango yaka bana beti eloko kao. Chantamisine Lisimo. JB na Wera, président na Werrason, bana ba bonne relation na président JB Mpiana. Siko bino entre ba animateur, ya ba voisin banini. Baninga ngambo wana lokola Chantamisine Lisimo, baeffort azosala ofournir ti lelo Wenge etalaka générique, yo oyebi kaka BCBG mpe baocroche kaka. Parce que coup de chapeau nini okopesa na Chantamisine Lisimo? Nana coup de chapeau na kopesa ye te. C'est un grand, il fait bien son boulot, asala boulot na ye bien. Donc ce sont des gars qui ont vécu, donc ils étaient avant que moi je sois, donc ils m'ont précédé. Donc ezalaka ye mo te, c'est il asala boulot bien. Chipo IPG saka asala boulot, asala ba boulot bien, asala boulot bien. C'est le même ozo brigade même oyo okende ozwi Bill Clinton, n'en parlons pas. Eclipse ya nini ya Cultura Pays Vie, n'en parlons pas. Donc ezalaka ye mo te. Ngai na conseil na kopesa ye te, eloko kaka nakoyeba na ye ke non, j'entends plusieurs fois kanga mboko, parce que je réponds à la question parce que vous m'avez posé la question à son nom. Sinon nalingaki komatanga nkombo na ye te. Pwani ah confrère. Te, aza confrère na ngai. Toa mwasi na mobali te, toa mwasi na mobali te, toa mwasi na mobali te. Ngai aza hypocrite te. Ngai na mongala so moto abeti motenge na kobeta mosongo adekonaki. Il a passé chez votre confrère Papi Mboma, donc il a dit des propos qui ne sont pas fiables. Donc quant à moi, nazo désactiver maman na répertoire na mémoire na ngai. S'il est apte, s'il est censé qu'il vienne, on va faire les débats contradictoires basés sur l'animation avec lui. On met les tableaux là, on met les deux micros, lui a son micro, moi aussi j'ai le mien. Donc vous les chroniqueurs, vous les animateurs qui tirent, vous êtes là, on va faire les débats. C'est fini, ça n'a rien à voir, il y a la TV. Yosko. Il a dit le français plutôt, c'est pas la musique. Sur olingi otiaka bafrançais na wana, kende pa keyebe pa bamaître Gims, bango bayembaka na français. Tata mobimba loko ye bongo na âge ne soit makambo français n'est pas la musique, ça m'étonne. Est-ce que babaka nini? La musique est l'art de quoi? L'art de, est-ce que bayo musique ya linyoko na nguba? Et l'art de combiner les sons. Et l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Je peux dire tout simplement l'art des sons. L'art des sons, oui. Vous comprenez, hein? So tata mobimba na âge so makambo ndenge wana, ata badadi soso basepela te. Vous, vous croyez que vous allez m'apprendre que non, soye na ndako ya dadi soso, okuti mona dadi soso alo balingala? Alors soki balingala seka sepela tuna olika mona lingala, mais akoya enchaîner na français, so bali batomboka ko enchaîner na anglais. C'est ça qu'on appelle dans des formations de base, des éducations de base. Yo bake musique ya makambo français te na ndenge nini? Na ndenge nini? Na ndenge nini? Roba roba non roba idée bongo poani. Hein? Roba. Wata pa loba que il faut pas koluka koléser baninga mosusu. So oza makasi peut-être na français, misu ba makasi na calcul. Etali ngai te. Oyo aza makasi na calcul, alakisi kaka makasi na calcul. Atikaka na calcul. Etali ngai te, etali ngai te. Moi, je le fais pour me valoriser, je le fais pour faire aux gens que non, je suis censé, je suis censé, je suis un gars, je suis un jeune homme, je suis un monsieur congolais qui est cultivé. Na instaura système na ngai ke non, nalekaka na mwa français ndambo nga nayebi. Tokona na capacité ya kosola na yo, na capacité ya kosola na David Baizi, na capacité ya kopartage na frère na nga Eridi Masweme, na Bodak Tukeba, na ve na nga Peter Diwabanza na France, na Popis Sung na Lausanne. Ozo comprendre? Elobi te que non, avoir l'expression que non, vous êtes intelligent que tout le monde. Non, en ayant l'expression n'est pas dit que non, vous dépassez tout le monde. Merci, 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 merci vraiment, honorable, merci. Kitsa mwa pe mamuke, mais nayoki cri moko kuna na BCBG obinisa awa na se mboka kitoko. Gentamisi na kangi, pourquoi pas yo ndima moninga ndenge ye mpe bato baondima kata fumbwa lelo? Wana nzembo ya Nzambe ti asala nde bacri loka tokosimbana ya ye, tokoyambana biloko elelele biloko ocomprendre. Ah, mataka na mpunde asala bacri wana. Wana eza biloko bata Nzambe yani mata na age nakobwaka bacri ya bongo. Banda tokola toyemba awa na se mboka kitoko wana yango te. Ye nde moto aumisa album wana, fo asala bacri. Papa Shera na kanda na ye. Oh, loba na. Aumisa album wana, ifo asala bacri, atika makambo aboya bato. Jean ta na age aboya bato te. Ya lokola zombi boye, Fabrice Zombi amoni petit mo babimi osala succès na ndenge mo ya komo jalousie. Ok, mwana nde moto aya koluka Fabrice Zombi as'incline. Ocomprendre ve makambo yango osalaka ndenge okóma le ya mokonzi, osala ndenge nini, lakisa biso nzela ti. Donc moi je suis désolé. Donc ya makambo te, Nicolas Kitenge, Nico Kitenge, tolobaloba yango, tozwela yango temps ebele. Donc il a déjà déconné, bato nyonso baza bayebi yango. Donc asolai mabe na TV. Donc eloko ngai nayebisaka ke non. Eloka sikoyo na CPI, bayokosala sikoyo arrestation ya homme politique mo na kati ya mboka na ye. Obi mboka ezalaka nini? Ntango mosusu bakolivre yo, ntango mosusu bakolivre mpe yo te. Donc sikoyo ngai naosengaka na Seguin Mignon Manyata, naosenga na vie na biso ya professeur Gilles Kibenga, Gilles Kibens, mais c'est le propre Gilles Kibens na Gidel Loko, na vie na biso Fi Carré, na bafuji na babram, balibere ye, bapesa ye mpena ya awa. Tofandi mpena na émission moko mpena boye to tosombi tant de leader na RTNC, tosengi mpena bokoma tableau to bobwaka tableau to tobanda obwaka bacri oyo bato bayoka te. Après avoir kobwaka bacri, boleki na tableau, batuni biso mituna na français, torépondre na français. Puis ya lobi na ngai, luke eloko yo, exemple alobi na ngai, komela ngai, exemple neti alobi na ngai: "Bon, Lobeso, yo honorable, yo komela ngai la Commission électorale nationale indépendante." Ngai mpe na ese komela kaka "l'homme qui a mis l'eau dans coco". Soyons sérieux. Kitoko, merci ami internet, merci. Okomona, okomona ndenge akobimisa bitumba ebosoka ye na loyenge loko akozwa. Merci honorable, nous sommes déjà arrivés à la fin de cette émission. Ibora. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Toyiba makolo. So nayibi yo makolo na yo, ovandela yo. Mama na bana kata fumbwe ngoya o. On va clôturer avec ça. Mama kata fumbwa o mama e. Mbeli na yo fumbwa na Nicolas Kitenge elikata ye, elikata ye, elikata ye, elikata ye, elikata mfumbwa ye. Baote na bambuli ye. Baokolola bambuli mbeli na yo. Siko deuxième bord fumbwa oyebi yango. Sakola. Ale tata na bango aokata ndefu, aotika nkunya, iyelele mama ye. Ale simbanga koto oyo bele ele bele bele. Ale tata na bango aokata ndefu, aotika nkunya, iyelele mama ye. Obanga censure te. Te, nabi tata na bango azokata mandefu, atiki kuna. Oh. Bango badevelope yango. Nabi tata na bango aokata ndefu, aotika nkunya. Biso tobengaka linyanya. Tuna ginkoya, oyebisa ale nkoya oyebisa oyo tobengaka linyanya. Tobengaka linyanya, pesanga linyanya. Wala bino obengaka linzanza, biso tobengaka na zolo onka linyanya. Nabi ke kunya yo, kuna yo obengi kunya. Nkunya. Tata na bango aokata ndefu, aotika nkunya. Dadi Oh, mais soso aokata ndefu, aotika nkunya, lesimbanga koto oyo bele. Dimitri, ele bele o bele. Dimitri Bongani azwa nano abi Lobeso abi aokata ndefu, atie awa, atika kunya. Aokata ndefu awa, zwa bien, atika kunya, zwa bien, aokata. Ale eza bana bena boya. L'insalubrité na lingala babengi bosoto. L'insalubrité na lingala babengi bosoto. Yokombi lopango na yo na ndako. Debout. Ah ouais, c'est comme ça en français. Kata Euro Messana. Merci na Maître Panter. Merci vraiment Nadi donc depuis Djobourg. Merci, merci, le plaisir a été pour moi. Oui, Anna Djobourg, merci. Ah, Le plaisir a forte, été pour moi. Merci na Jolo Emba, merci na Mariana Teke chocolat partout. Merci na Ariette Mbombo. Na tigelo micro. Mingi epai ya nani oyo lipasa bambongo, ah. Napesi kaka ezalaka lipasa bambongo. Lipasa Mbombo na Djobourg, bon séjour à Kinshasa. Lipasa bambongo na Djobourg, bon séjour à Kinshasa. Donc nayokaki na sango.